papa. Koya ya papa bango yomoko yebi papa yaka pamba te yaka koluka milimu ya batu. Ndi papa ko ya mabe ko salama. Makambo nini oyo moni ki osalama ko ya na arrivé ya papa. Batu mingi bakokufa na koya na ye. Batu mingi pe bakokufa na kokende na ye. Papa aza na ye mwana nzambe te. Batu ya 666 biso tolobaka na bango. Tika boy. Balandaka via bapapa te. Pona nini? Bazwa grade wana ekoma lokola kolela na bango. Papa, kodi eza nini? Kodi ya eza eloko moko bakoko na biso bazaki kosalela soki azwi yango. Ko nongo za bopesa bato pe kodi ya? Bien. Kodi pe muta ya azwi kodi pa na yo pe akomi na mbongo. Akokoma na mbongo. Esenga o sacrifier bato boni. Makambo ya bato wana biso tosalelaka yango te na bokoko. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote, balamio c'est chez Bissou TV. Oui, malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko la na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Boze ebele bokota la biso mokele mobimba na pesi bino mbote. Merci na confiance na ndenge bopona chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci mingi na abonnés na biso nyonso, plus de 167 000 abonnés, c'est pas donné à tout le monde. Merci na confiance pour ça la biso awa na chez Bissou Télévision. Merci mingi na sponsor na ngai officiel ye apesa kinga mbongo afuta kinga apesi nga mituka apesi succès apesi élévation apesi bana apesi libota apesi libala Jésus Christ Nazareth c'est un sponsor na ngai officiel neto ba awa na chez Bissou Télévision. Ba bolingo to yoki bandungu nazai kuna kolala le bamune na kilote babenga na lombangu papa shiki yaka ona zwi bapel ya moko ya chef coutumier makasi oto yoka oyo ba aka erosion salami o batu bakufi na mai chef coutumier wana na mboka moko soko kende côté ya nani pour ne pas citer les noms le ye soki ba grand car ba ko na biloko muta ça ba accident abengi biso nde tango abengi na bi bandeko ba bolingo na ko boya te na ye quand même na yoka ya lingo bandi abi alingi aloba alobio makambo ko sala matango papa ko ya alobi milimo e ko loba o te batu ba ko lamoka batu ba ko seko o batu abi papa ye ko yiba ne makambo na mboka na biso boyebi que ça fait longtemps que ba pape aya na mboka na biso Congo ezaki na l'époque Mobutu mais lelo pa yesusu quand même ko ya eloni etindia ya na mboka na biso boyo ba secret ya somo awa na émission lelo ba bolingo na ko senga na biso to za scotché. Merci na yo ndeko Elias pour la prise de vue du côté réalisation de mon édition mon solo. Je m'avais dire bonjour à mon invité papa na pesi mbote. Mbote papa. Sangonini. Permettez. Ba grippe ezotu misaba. Matamiko oui, matamiko mamuke. Ba grippe ezotu misabiso mingi pona nini? Épidémie ezosala na mokili mobimba oyo. Balobi bino mboko tinda ngo papa. Na yelawa poto solola poboye bake biso ba mususu to bomba na bazamba na bamboka musika to yoka kaka na ba télévision to tala boye bato ya lukuta bakomi ebele lukuta wana biso ba mususu tozolinga ngo te mpona nini balia mbongo ya bato ezomona na ba preve te ba mususu kutu koyiba akende boye ongai nazala ka magicien biso ba magicien ya solo oyo bakoko batika toza na biso. Yo la chef coutumier to magicien? Ngana nazaka chef coutumier na mboka nanga na Kimongola. Groupement Njuti, collectivité de Mbavu, Lukinga, Okomona ngai. Mais papa to monyo sokoli, est-ce que ozala bakitanité ou bakozwa pouvoir, yo lingi ko céder bonga te papa na ngai? Oh, pono nina céder te.
Pour na monyo age pour ça ni koya na yo awa na monyo bako kitso na mutuka donc quand même oko bunda bozali. Que voulez-vous? Tout de suite au qualité na botama na 47 45. Donc na umeli. Ndongo za bopo za pendoki. Okindoki bandi makanga tango famille na yo bavandi sio. Ukolo ba. Bon ça na besoin de ba Holanda yo ba son kitoko. Ah. Bayebisio oyo bien ozandoki na muntu oyo soki nayebi na ngai likambo te nakondima ngo te nakoloba nayebi likambo te nakopesa ye mbote te mpo na nini aza muntu azobela koyeba te azwaki maladi wana na ndenge nini soki kotambola na ye ebenisaki ye manevre ayiba ou bien babwakelaki ye mbasu obie babwakelaki ye maladi mosusu oyo ezo boma ye nga nakopesa mbote te en tant que chef de famille. Voilà, bane babolingo na osenga la régie ba balancer du sport à chebiso le temps to lusunga papa na micro hein parce que à un moment pas sur koloba. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Sango na yelewa na ye pona ko calmer banzela mosusu ya mabe. Pona nini baleki bazokende kotiaka lukuta biso ba mikolo tozoyebaka te. Yango wana na komeli awa na ya kopesa adresse na nga oyo alingi makambo ya bukoko aya na nzuti na kimongola na groupement nzuti collectivité de Mbavu ba yo eloko bengeli biso olobi ndi papa ko ya ya mabe ko salama makambo nini yo moni ki osalama ko ya na arrivé ya papa ko ya papa bango yo moko yebi papa yaka pamba te yaka ko luka milimu ya batu soki okebi te ayibi yo batu mingi bakokufa na koya na ye batu mingi pe bakokufa na kokende na ye likolo ya maji na ye toyebi te ndenge nini azulango bango bakendaka koyiba kaka batu koteka soki koteka bayebi zandu na bango bakendaka koteka batu toyebi te me fo mokili bokeba. Mais sikoyo papa olobi akoyiba bato aye pona koyiba yo eloni etindi yo awa est-ce que ozali bon nakotuna motuna mo simple bato bakokufa ya bato banani papa kozwa milimo banani ya ba oyo akozwa position bango bato akoyiba yo ozali nani ozali bakobengo na kombo ya nani kombo nanga mayala ozali nani tomoni na nzete tomoni na ekoti nazali chef coutumier oza chef coutumier ye pona kofungula bana ba peuple miso que arrivé ya pape mai kosala maebele bato bakokufa na arrivé na ye puis na départ na ye yango nde okoloba yango voilà mais nayebi olobaka munoko nini okosentir okoloba l'aise munoko nini okoloba même munoko mboka même munoko ya munoko de outi mbala mo na nzuti ok loba na kikongo oloba kitoko kikongo pe nalobaka kitoko penza simwe banda kutuba kikongo ngeke kwa mbia ngeke kuwanga kikongo munu kutuba biso na kala ezalaka soki mutu azolo balingala aza mutu ya organe lelo ekoma langa international tokoma koloba ngo lokola munu kutuba na kala munu kutuba kuandaka vraiment tibeno kena solana bambuta na babwala bakena unono nge wi ngeme katuka na matadi ngeme katuka na bombo papa mutuna muezawa tomonyo na banzete tomone ekotobike ba chef coutumier bazala kindoki bozala na esprit sikoyo yoti na ajo komi na ngozaka chef coutumier malgré que olingo bunela mboka oyo kopisa sango ke bato bakokufa mokolo ya arrivé ya pape nzete ezo représenter ni na ekoti oyo na côté spirituel kisi ezali soki ozobela maladi ya paralysis na kosalisa yo
ozalaka mobali oyebaka mutakala ya mwasi te na kosalisa yo, ozalaka mwasi obotaka te napesi yo manganga na nga okobota, me mwana liboso wana okobota kombo na ye mayala. Il faut azwa kombo na yo mpona nini na spiritualité jouaka rôle donc poni azwaka kombo na yo koko na biso esengaka bongo soki ondira mpo mwana ozala ndenge na ozwa yo mobimba to osala poni azwaka kombo na yo makasi bukoko na biso makasa batikela biso yango kaka esengaka ndenge wana. Mais papa eloko mingi na yambelu eza ma arrivé ya pape sikoyo oyebisa biso nano makambo yango bakolia bato bakokufa wana na arrivé ya pape bakokende wapi mpo milimo obiki milimo ntango obenga yosenga milimo bakoreklame bakoloba basepeli te na koya ya pape wana mekembe kofungola biso mwa moke kote wana. Papa aza na ye mwana nzambe te, bato ya 666 biso tolobaka na bango tika boy. Donc balandaka vi ya bapapa te mpona nini bazwa grade wana ekoma lokola kolela na bango baleaka kaka ndenge wana bapapa. Papa aza ndeko na biso te, papa aza mutu moko ya kokaboka, aza na ye mutu moko soki ya satan soki nzambe ye kuna toyebi te. Bon toyoki mpe yo mpo okataka banzela osalaka baérosion opesaka bamusicien mpe bakisi yebisa biso nano osalaka ngo ndenge nini neti kisi nini olingi otuna kisi opesaka bato bakisi bamusicien banini osimbaka bato ebele mpo bakoma na bambongo etu yo oganyaka nini? nga nasengaka na nga mbongo mingi te mpona nini eza bukoko na biso nasalisaka soki oyeli nga na position oyo nayeli na maladi ya paralyse nayebisi yo vanda wana nakobombela yo minkolo soki nano bouge te nayebisi yo papa oyo maladi na yo nakoki yango te luka place mosusu nabombaka mutumbula mobimba te baparalyse c'est rien basanza sanza moko 3 semaines 2 semaines nalandeli yo nazomona différence te nayebisi yo papa permete luka place mosusu. Oui ou faux ozala oui ou vrai baneni vrai ou faux ozala na kindoki kindoki yanga moko wana ya batu ozala kindoki naza na nga ndoki te me naza na ndoki mpo nasalisaka kindoki nde eza kosalisa ok osalisaka par maladi osalisa susu nini? nasalisaka soki olingi kozwa kodi kodia telefone kodia nanu ezalaka nini to betalo lisolo ya kodia balingi na kolobiso mingi bandeko bolimbisa sa koli be esenge tolobisa quand même akoloba papa kodia eza nini? kodia eza eloko moko bakoko na biso bazaki kosalela soki azwi yango atia yango na kati ya valise na ye mpe na cercueil mpona nkala biso bakoko na biso bazaki kobomba cercueil oyo bakokundela ye na ndako eza nango wana alo azwi kode wana soki mokolo wana oyoki matoi na yo ebandi kolela wa te tika nakende koyoka na kode oke na chambre obimisi kode wana akoyebisa yo zala na ekenge makambo elingi eyela yo mutu alingi akufa yo oyebi ki ozovanda oyebi ke liwa elingi eyela ngai tika nazala na ekenge oyebisi famille oyo aza na kindoki na ye atika na bato ebongo mbongo bopesaka te kodi epesaka mbongo te biso ebike kodi epesaka mbongo soki obakisi yo moko na bamashine mosusu bamaji mosusu bazwaka bato bapesi yo yango ya pamba yo omatisi yango ekomi ya kolela bato
Parce que non, on a beau ça va te payer Kodia. Bien. Kodia pe mutaya zui Kodia pa na yo pe akomi na mbongo. Akokoma na mbongo. Et c'est un sacrifier bato boni. Makambo ya bato wana biso tosalaka ngo te na bukoko. Bukoko na biso basengaka bato te, bapesaka kaka mayele mpo ozala na nkenge. Mpwese tukoloba te opesanga mutu. Lelo oyo bato bakomi kosenga bato, tokomi komona bizengi bakomi ebele. Bila pe bakomi kolokuta bamanzanga na bawenze na pona likolo ya fiuma. Fiuma oyebi fiuma? Te nayebi te. Mbongo. Yango ezobebisa bato. Basengi yo tata na yo aza na ye majinoire okende boyo ozwi ye te. Okozonga ebongi yo moko okende. Or tata na kala, tata bazalaka kopesa ye na kiti te. Na kala. Milelo ekomi, mama kopesa, ndeko na yo opesi, tata na yo opesi kaka. Lelo ekomi mabe, bakisi ekomi kosenga sans numéro. Mais sikoyo na nyoso lobi moi na tikelo temps loba. Sikoyo suneti mutu ala bosenga na yo komono ndenge nini? Soki mutu azobenga ngai azwa numero na ngai na po ngai nayebi na tanga. Oza pe na telefone? Oza pe na telefone? Naza na mwana na nga akoyamba ye bien. Mais apparemment sokoli po inte ko céder pouvoir et pas mwana ya yo akamba pouvoir malamu mingi. Soki mwana na nga ye bokomona ye lokola mwa jeune boye okoloba peut-être ye na lukuta na ye aya kofratenga ale okomi koneglize yango nga moko na yeli na loba bato bayoka bakoyoka bayoki bayinake kuwa haya mitala bawe bamekalandaka na luyenge ya ngizulu ya papa bayinake kwenda bamekwenda. Mais comment na yo ndenge okotambola mituka cher mais ovandaka na mboka bato bamitunaka banda kwa bikuko ya mabelo ovandaka wana mais otambola na ba jeep otambola mituka ya talo makasi mbongo wana po inte kozuluki ndako pembe na Kinshasa te ovanda ko ovandaka na bamboka po ne préférer ovanda kati na mboka kuna kana eza famille ya famille ne protéger les bota bayebisanga na kende kobomba famille ba o autaka bomba matadi kitata bayaka na destination. OK. Bayaka kokutanga. Voilà, ce que tu as le gouvernement pour et le royaume qui a kolobake pas pour un azo ya ko ba la mingi ya mboka ba kokufa. Tu as la caméra, pesa message na ba autorité ya mboka pour aller en tant que chef coutumier. Ba ko yoka yo. Olobi nini? Nalobi bino bande ko bozala na ekenge. Oya yebike alingaka ba mouvement azala na mwa ekenge atika kakolanda mouvement ya papa ona ke okosutuka boye mutuka ye anyati yo accident nzoka nde numero ya papa ezosenga makila ya bato. Numero ya papa ekosenga milimo ya bato mingi bakokufa mingi pe bakobika mingi pe bakozala na likama ya baniatie na car ou bien moto akomi na malade akomi kokende kobebisaka mbongo na bahôpital bazala na ekenge groupe. Merci beaucoup Mfumu. Ezalaki malamu mingi ya koyamba yo na banzi maloba esili ya kobakisa ezali tata nalobi makambo ya kobakisa ekozala me toye mpona masolo ebele te soki tosololi mingi nga nalingaka kozala na masolo milai te. Soki olingi kozwa di bonheur oye
du bonheur. Bonheur ya esengo ya ndenge nini? Ya mbongo ko ba portefeuille de bonheur ezalaka biso tango tokota na kikoko okotala na portefeuille na yo na poche okolo okota mbongo ozokende pe na poste na yo soki na toilette oke kozwa mbongo wana yo moko oyebi batindeli yo yango wapi. Bato bakosutuka kaka tata oyo alokoti mbongo wapi ou en défaut na toilette. Yo opesaka bato oyo babenga porte-monnaie magique yango okoloba non? Bien. Sikoyo porte-monnaie magique opesa bato wana mpo bato bazwa kisi mbongo wana euta wapi oyo opesaka porte-monnaie magique yo chef coutumier? Donc makambo wana ezalaka soki okomi na bamesure wana bokomi kokende boye soki boza na groupe nzela botamboli oyebisi baninga boleka nga natikala na cimetière mbongo wana eutaka na cimetière. Alo ntango yo moko okende obeta cérémonie na yo ozwi mbongo oke kosalisa famille. Merci beaucoup père tokomi na suka ya émission lelo na bandi ba ndeko bolingo papa sakoli mais na forcer kana yamba biso pe ba misusu ndi tulukane ba problème papa sakoli na ye mais tulinga to yamba tokomi na suka numéro na téléphone ezali wana na se poste télévision na bino yende chifumu ya moko na ba Congo voilà donc chef coutumier mo wana nde abenga biso na lombango pour moi na ya lobi makambo ko lobaka na monoko keno arrivé à pas bato bakokufa arrivé à pas bato bakokufa d'ailleurs monique non to liki to yamba ye na biso to yoka yepe na bandi sur Jésus Christ azongi te to kuta na pona émission sika bye bye. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya chez Biso TV oui malamu na émission na bino réponse à nos questions yande ko na bino. Napesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir.